Roma, mokapo ya mitano. Yango wana, lokola tokomi bato ya bosembo mpo na bondimi, sik'oyo boboto ezali na kati na biso na Nzambe, mpo na Mokonzi na biso Yezu Klisto. Mpo na bondimi, Yezu ayeli biso bolamu ya Nzambe oyo tozali na yango sik'oyo. Mpe tozali na lokumu monene, pamba te totiaka mitema ete tokozwa lokumu oyo ewuti na Nzambe. Kutu, tozali na lokumu ata na ntango ya mpasi, mpo toyebi ete mpasi ekozwela biso molende ya kokanga mitema. Mpe soki tokangi mitema, tomonani bato ya solo. Bongo soki tomonani bato ya solo, nde toyebi kotiela Nzambe mitema. Mpe soki totieli ye mitema, tokobunga te, mpo bolingo na ye ekoteli biso na mitema mpo na Molimo Mosantu oyo Nzambe apesi biso. Pamba te, awa tozangaki makasi, Kristo akufelaki biso bato ya mabe na tango oyo Nzambe akanaki. Kokufela moto ya bosembo ezali mpasi mingi. Tango mosusu bakoki kondima kokufela moto ya malamu. Kasi Nzambe alakisaki ete alingi biso mingi penza. Kristo akufelaki biso tango tozalaki naino bato ya masumu. Sik'oyo mpo na liwa ya Kristo, tosi tokomi bato ya bosembo na miso ya Nzambe. Yango wana toyebi malamu ete Kristo akobikisa biso mokolo Nzambe akolakisa nkanda na ye. Pamba te tozalaki banguna ya Nzambe, kasi alimbisi biso masumu mpo na liwa ya Mwana na ye. Sik'oyo tosi tozwi bolimbisi. Yango wana toyebi malamu ete akobikisa biso mpo Kristo azali na bomoi. Kutu tozwi lokumu monene epai ya Nzambe mpo na Mokonzi na biso Yezu Kristo. Pamba te sik'oyo Nzambe asi alimbisi biso masumu mpo na ye. Masumu ebandaki na mokili mobimba mpo na moto se moko Adami, mpe liwa ebandaki mpo na masumu. Ndenge wana, bato nyonso basengeli kokufa mpo bango nyonso basali masumu. Liboso ete mibeko eya, masumu ezalaki na mokili. Kasi masumu ekoki kobenda etumbu te soki mobeko ezali te. Nzokande, wuta na tango ya Adami tee na oyo ya Moyize, liwa ezalaki koboma bato, ata baoyo basalaki masumu lokola Adami te tango aboyaki kotosa maloba ya Nzambe. Adami azalaki ndakisa ya Kristo moto oyo asengelaki koya nsima. Kasi makabo ya ofele oyo Nzambe apesi ekeseni na mabe Adami asalaki. Ya solo, bato nyonso basengeli kokufa mpo na mabe ya moto se moko. Kasi bolamu ya Nzambe eleki mpenza na ntina, mpe makabo ya ofele oyo Nzambe apesi bato nyonso mpo na moto se moko Yesu Klisto. Yango eleki mpenza monene. Makabo ya Nzambe mpe lisumu ya moto moko wana esukaki mpe ndenge moko te. Nzambe akatelaki bato etumbu mpo na lisumu ya moto se moko wana. Nzokande mpo na makabo ya ofele oyo Nzambe apesaki, bato bakomi bosembo atako basalaki mabe mingi. Ya solo, bato basengeli kokufa mpo na moto moko Adami mpe mpo na mabe na ye, kasi makambo moto moko oyo Yezu Klisto akokisaki nde eleki penza na tina. Bato nyonso oyo bazwi bolamu monene ya Nzambe mpe bakomi bosembo mpo na yango, bakozwa mpe bomoi na bokonzi. Bongo, lokola lisumu ya moto moko Adami eyelaki bato nyonso etumbu, ndenge moko mpe mosala ya bosembo ya moto moko Kristo ekomisi bato nyonso bosembo mpe epesi bango bomoi. Lokola bato nyonso bakomaki bato ya masumu mpo na moto moko oyo aboyaki kotosa mibeko ya Nzambe, ndenge moko mpe bato nyonso bakokoma bosembo na miso ya Nzambe mpo na moto moko oyo atosaki Nzambe. Mibeko ya Moize eyaki mpo na kolakisa polele masumu ebele ya bato. Kasi epai masumu ekomi mingi, bolamu ya Nzambe mpe ekomi lisusu mingi penza koleka. Yango wana, lokola masumu ezalaki na nguya ya koboma bato, ndenge moko mpe bolamu ya Nzambe oyo eyeli bato bosembo ezali na nguya ya kopesa bato bomoi ya seko mpo na Mokonzi na biso Yezu Kristo.